Otunanga nini? Lisolo yaka moko, nouveauté news yaka moko. Ya yo motando ndo s'abonner pa garçon moko bokenda kuna chaque jour. Ata na posa no tokenda kotika nzoto. Toa na besoin ba voix na bino, a ba vie na bino. Bo s'abonner na Franck TV. Avec Bukadiata. Balobi bana Asie, bana Europe, bana Amérique, bana Océanie, bana mokili mobimba. Makambo tomandaki koluka yango oyo ye. Kosabone soki okuti news moko boona na se publier ya kopartage te na ndeko na mwasi. Biloko osambwisa yaka lokwa ya mama aboti yo. Le bon divertissement, c'est Franck TV. Biso nyonso tosabone na Franck TV. Na Franck TV, bagag ya kitoko, batheatre ya kitoko. Ya basabonaka na Franck TV. Nada. Osabone tozwa zero ezaka. Avec Tutu Kadiata. Abonnez-vous. Puis na Franck TV, c'est très en Milan. Ayuna. Partager c'est une don. Voler, voir de souffre de courir. Tala na ngiringiri moyibi babeta te angro mpe ndetail na angro bato ya nzete na ndetail bato ya mabanga sako te bato ya badouble na bambata ya tala basante evandi ekanga moyibi soko obimi viva seke nzambe aluli yo bango leta ngumba yo yo mokoma vole ne pas bon kolona eza mabe vole ne pas bon kalinga mama na kati ya ndako ah papa aza premier po mama aza deuxième po balobaka mwana oh. sakana na libela mama soki okomi na kupa papa oza ndoki ya mwana exactement faites attention na mwana nde ah ya mwana kati ya ndako ah mama kolamba soso oh. atiela papa nitolo mama aliaka nini upende bana baliaka mapeka na makolo bavoisin baliaka kingo yango na kati ya ndako ah se mokolo ndako ameki osika abetaka to sema meso sema appartement kati dide mon porte ouvert dehors Maman tango yoka komba dehors abandi obeta mopende je pars avec mes enfants c'est mes enfants on est des chambres de salon chez nous bana balia mapeka na makolo oyo bakoma le papa tika mama papa laisse tomber il faut pas faire ça bavoisin balia kingo ya bakingo koma kuna eyindi kuna ebebe sata kotela bango ya bobunda mpe babuya te muyaka ya mwana bandal kitambo mwana alamuka na français na douche ok papa bonjour bonsoir papa eh papa tu parti pour travail mais non je vais travailler eh papa moi je fais Quoi? tu me donnes 1000 fois je vais manger les dollars la papa te donne même 5 dollars 20 dollars mais kene makala bibwa mwana alamuka 5h30 miso na bipolo kaleso na solo masuba bongo yoki esengela mbongo de ba parent oyo tata mikata maana omie komosila changa nzeta ngo ya nzeta ngo na yo wapi ya makemba ya manga ya safu mwana bone tika no felina to na boko ya ya tele nini ya mwana mutambo ngo botami bande ale na tendresse na kare ya batombo engue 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 ça dit que les enfants du patron bongo mwana sulara botami ale na tendresse na kare okaye agene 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 kabelibele mwana change akomi na ye koya mge koya mge koya yasiki mwana oyo depuis na libumu amilambolaka na ye tala vantara mwana yaya topesa valeur na baluba oh. badimine biso moyen ya transport ya nini sinomeno wewa tala moto eza moluba te me ebemaka ngo elobaka chiluba ya demaka moto oyo ekolela eloba nini omoka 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 kumpala masanga mpe me fongola masanga oyo eloba chikapa chikapa pourquoi pas mbujimai me yango moni biso na bandundu baprofesseur me na congo bikeko oyo mindele babenga ba evre d'art tala bana bazanga bajoue bakomosaka na batata so babule biso bajoue na ya balobaka l'eau c'est la vie oui l'eau c'est la vie eza bien eza bien mpona kolambela mpona kosokola mpona kosokola oh. mpona komela eh. mpona kosala nini ya kolambela ti oh. me bakanga yo babwako na kati ya mai mais l'eau c'est liwa bino bolobaka oh, l'eau c'est la vie l'eau c'est pas la vie oh, l'eau c'est liwa. Yo nakosi. Germain. Yo numéro ya Tshombo eza. 081. 081. 53. 53. 96. 96. 927. 927. 081. 081. 53. 53. 96. 96. 927. Eloko nini kamsa na yaya? Meli. Bana bakoma différent. Oh. Omona mwana mosusu tendresse na Na caresse. caresse. Mais mwana mosusu omona emanka. Yani. Kabenga mwa mso wa Christovie, oui maman. Gracia, oui Tangi. Miradi, oui papa. Mais benga ya biso. Oyo balume engwe. Mayamba. Ah. Mubulilo nini yango bandeka. Mwana atuna yo papa nini yango bandeka. Soki nango okozwa mpe mbata. Oh mabango. Mais demandez les enfants bandal. Oh bébé Chabitou, j'habite à Bandal. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Gracia. Mais tout là-bas na makasi. Bani fe. Oh petit vanda na Selembao. Comme nous na Muno. Saint Andrés. Thank you, thank you very much. Ishi monene. Bino boya a ndeni. Mais Na toyemere na makolo. Te boya na Kinshasa ndenge nini? ah, bakoko na biso bamemaka biso. Ah, mais biso toyokaki ke c'est parce que jour oyo nani akufaki. Ndeko na bino akufaki orchestre. Eh. Kimbuta tiela bino mutu kofele yango emema bino awa bozo. Eh, mama, bongo sikoyo ntango ede ya vie eyaki. Eh, Oyo asembi batiaka obi ofele. Ese oyo bayaki yo kontrole bango. Bongo ntango asongeli batiaki Batiaki ofele. Bafuti sur transport. Ezongi na ke na kesi. Fallait boyebisa Kimbuta azongisa bino kasi. Ha! Mais biso na bango Otondi na kutu. Kinshasa. Tolobanaka te. Biso na bango. Orange. Bango balobisaka biso te. Tala, Biso tolobisaka. mais bilongi ya boye ese ekozala ndeko kimbuti. Mboka moko. Mere elongi boso ekomi ndeko kimbuta. Oh. Mais ndenge banolia bana nkasi. Ai. Delesage ekota na foi. Bana na bino ero. Bana vie ordinateur. Tala na mwana ordinateur. Bude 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 bude. Troisième na bokilo keres. Ne bude bosila. Ai. Tata bona bandundu fumu. Meta na Congo ekeko. Akoma na Kobala. Ah, Kobala. eh, tobota tobala. Mais ngai nde na bala mela. Mais olingi obalisa biso. Oza na bana combien? Ah, misapo eza combien? Yo oza na bana 5. Eh, koto eza combien? Bongo yo. Sosangisa. Ye ye nanu siki. Yo oza na 10 bana. Eh. Bongo yo. Oyo baza na ndako- oyo baza na ndako 4 oyo ya libanda baza sans compte Bongo yo. Mais ngai nde na kasi de kasi. eza na dekasi. Soka na mosala bosalaka bo. Mais maman, il n'y a pas les seuls métiers, il y a les seuls des gens. Mais yikulona na biso. moyibi kutu akeiba bana bayebisa papa akeiba mais azongi na ndako pa ye na mbongo bana balia yango ese erepesaka eza E na ntuni boye est ce que bozwaka mpe charge ya ya bafamille na bino basi na bino na bana mais kaka na mosala toyebi te bosalaka? eza volonté motema yo nde moto koyiba Na oyo kabela biso. yango tobokolelaka milimo ya bato mais kasi oketika mpe bavasi osali ya kokweya te Nga na- ndenge nga ya na jus ya kokweya nalingaki ya kokweya okwei te Mais ya kokweya. Eh. ya papa wemba diske nango Ah, wana osali te Bakanyama mere. Ah, te. mais ye kutu azwi te nga na te Tala obeti mabe bana bali atali. Bana bali atali. Wana elongi ya bato bakabaka. Mandefu akutaki balali. Eh, bakata bakote babikatela. Bona kata kwenda kufa. Kote njamba kata kote yo ukatela la. Soko sheme uswa nongo. Yo soda kufuka na shalenga ye. Kote ndenge na kufuka shalenga. Nalongoli 10 jours et pas moi dokera ma baradio na bakshero ya kufa fa. Eloko fa shale eyebana te. Bato balobaka o eri bachinois azalaka te o nani eri bachinois ye wana ateka baradio kure kamemi yango sosombi radio Wemba ya bien wemba azalaki bien azalaki bien abeti concert kitoko ata liboso amoni we We. ata na nsima kofi ata kote Wazekwa. ata kote Eh, Bamali Paul. sa kote mérité na bachinois abiki ye touché mais we abandi obwakela bango na chanson kesha nga bokule nana yeo ramazane bore nanga moto Asimba te, Koffi adoda te, eza yanga, naleli ye. Iyo kurushe chiwe kuruye mor, kurushe chiwe, babendi fefia. Mikosa film. Eza te. Mikosa film. Eza te. Babendi fefia. Ezalaki tension, ezalaki tension. Oh, bafukoli ye. Bafukoli ye te, eza batika. Tension. Ya botunanga nini lisolo yaka moko nouveauté news yaka moko ya yo motanga osabone pa garçon moko bokenda kuna chaque jour ata na posa no tokenda kotika nzoto toa na besoin bavoi na bino a bavi na bino bosabone na Coq TV avec Bukadiata. Balobi bana Asie, bana Europe, bana Amérique, bana Océanie, bana mokili mobimba, makambo tobandaki koluka yango oyo ye. Kosabone so okuti news moko boona da se publie ya kopartage te na ndeko na ya mwasi biloko osambwisa yaka lokwa ya mama aboti yo. Le bon divertissement, c'est Franck TV. Biso nyonso tosabone na Franck TV. Na Franck TV bagaki ya kitoko, batheatre ya kitoko. Ya basabonaka na Franck TV nada osabone tozwa zero ezaka. Avec Tutu Kadiata. Abonnez-vous. Puis na Franck TV, c'est très en Milan. Ayuna.